Toujours na esengo soki toyebi ete ba tata, ba mama, ba ndeko basi, bilenge, ba combattants partout à travers le monde bozalaka tellement ebele pona kolanda Mama Africa toujours na kati ya actualité. Mokolo ya lelo tozali vraiment na esengo pona koyamba ye. C'est pas pour la première fois, on a commencé il y a longtemps. Aujourd'hui, tokoyamba ye lokola candidat vice-gouverneur de la ville-province de Kinshasa. Il s'agit bel et bien de Calvin Rabi Koulambe. Toyebaki lokola activiste, tomoni mpenza abundi abundi, tokomona komata ba échelon. Tozolinga mpenza toyeba azokokende wapi to mpe susi na ye eza bongo nini. Mbote mwana mboka. Mbote mwana mboka. Papa Rabi, ça va? Maman Léa, ça va très bien. Ok, Liabo pena tokota na mama na likambo na biso. D'abord, Papa Rabi, je sais que oza marié te, mais oza fiancé. Directement ntango okomi fiancé, tomoni makambo bandi kochanger. Yebisa biso d'abord secret na yo. Subitement yo wana olongwe activiste, oza kochanger bastatut petit à petit, omona alobi mpe okomi candidat président de la République. Bon, eza vie, mutu amataka selon baobjectif na ye. Mutu na mutu aza mpe na ndenge atiaka baprogramme na ye. Tobandaki na baactivisme, tomati, c'est selon bacalcul ya nga moko personnellement na ya Nzambe. C'est ça le plus important. Donc on ne force pas la nature, eyaka nango kaka bongo. Soki bato bakoki kodécouvrir yo, bakoyeba o lelo, bakoki koretenir Rabi Kalumbi, Calvin Rabi aza nani, auti wapi, ti lelo azali kose présenter lelo lokola candidat vice gouverneur? Oui, Rabi Nkulambe azali nanu grand Kinois. Nabotami awa na Kinshasa, nabotami na campus na clinique universitaire. Tokoli mpe awa, nakoli na Lemba. Nazali vraiment oyo abengaka parmi bajeune oyo babundi mingi mpo na mboka. Tobundi makasi, yo mpo oyebi, parce que tokota da bacachot, nga na yo tokota bacachot plusieurs fois mpo na mboka oyo. Tobundi mpo na alternance, tobundi mpo na changement na kati ya mboka na biso. Yango wana ezalaki important ya koyeba ke tosali baparcours ebele. Nga moko personnellement, hormis politique, déjà mpe tosala bamisala misusu na baprivé, na baleta mpe. Mais oyebi, balobaka soki os'occupe na politique te, politique ekos'en occupe na yo, donc ekos'occupe na yo. Donc ce qui veut dire ipso facto ke ndenge eza wana, biso moko mpe bajeune, il faut mpe totya loboko na makambo oyo etali makambo ya politique. Yango wana ezalaki important ya ke totya mutu mpe ti mpe lelo omoni naza candidat vice gouverneur. Toali kozela nde bacalendrier yango ebima po ete totya vraiment poids mingi na makambo wana. Nazali un jeune, nabanda politique kala, nasali plus de 10 ans na politique. Nabandi politique na ngai mpona nami kosala mwa condensat moke. Nabanda na communication ya président Vital Kamerhe. J'étais parmi des jeunes, les plus jeunes communicateurs ya président Vital Kamerhe. À part Vital Kamerhe, naye kolongwa parce que ere bakendaki na dialogue oyo ya oya, nasepelaki te vu que nayaki tellement na kanda mpo na gestion ya mboka bayi kotambola malamu te. Nalongwaki mpe nakomelaki papa Vital, nakomeli président, nalobi: "Papa, vraiment, na makambo oyo ozwi position oyo, ngai nasepeli na yango te, mais ngai nalingi nde boye, il faut nde mutu boye akende, il faut nde alternance esalema, il faut nde boye." Ti mpe nalongwaki. Après nalongwe, nalobi il faut tocombattre bato bazali bayini ya mboka na bamodèle mosusu. Si omonaki naokende na bamouvement citoyen, et c'est par là que nakendaki na mouvement citoyen Ekoki, oyo mbala moko nayaki porte parole mpe mbala moko nasotaki, nakomaki porte parole ya baactiviste nyonso na kati ya Casque, Collectif d'action de la société civile. Alors eza bamouvement citoyen ebele mpe eza wana. Donc eza parcours moko tobandi ti mpe naye komata, nakomi na baparti politique comme porte parole, comme secrétaire généraux adjoint, tout ça. Donc wana eza makambo mosusu, eza makambo oyo motu nyonso tu abundaka mpo na mboka alingi mpe makambo echanger. Matondi mingi, mwana mboka Rabi. Yambo mpenza ocontinue, c'est vrai kobeta so mwa moke oyo ezali lisolo na yo, mais moi, question mosusu nga na kotuna, c'est vrai ke yo koyekanta kaka Mama Afrika moto ayebi, mais y a des gens banda komona balandelaka mpenza page ya mwana mboka Rabi. Ozalaki parmi ba le plus jeune signataire ya charte ya FCC. Dis-nous un peu comment ça a été. Olongwe activiste, okomi na ngambo kuna et directement tomonaki yo na nsima ya gouverneur, hein, si j'oublie le nom. Yebisa mwa changement wana ebandaki kosalama. D'autres personnes pourront dire que pourquoi vous n'êtes pas stable dans la politique? Oui, parlons de la stabilité, ce n'est pas ça. Primo, naza nanu motu, faut azala na baconviction. Il faut quand même koreconnaître baeffort oyo bato oyo basalaki. Même mokonzi ya mboka Fatshi Béton areconnaîtraki baeffort oyo Joseph Kabila asalaki. Mpe ti sikoyo, il faut le dire, asala baeffort oyo ke baprésident ebele na Afrique bakosala yango te. Baeffort oyo asalaki wana, cp ezalaki suite ya bakomba, balutte na biso. Biso bato topusaki ye aorganiser baélection, topusaki ye asala bongo, mpe amikitisi, mpe élection esalemi. Il faut l'encourager. Lelo ozali koregretter te ndenge olekaki na FCC? Non, en fait, pourquoi koregretter? Eza bachoix, ezalaki baambition. Bachoix na ngai ezalaki ke kosunga moto akende, ocomprendre, totala réellement soki akokende na ndenge esengeli, parce que bato ebele bamonaki yango neti blague qu'il y aura des élections. Abi, il faut l'accompagner et c'est comme ça on l'a accompagné ti akei. E mpe akei, tocomprendre ke akei na ndenge mpe esengeli. Après, biso tu toyoya na kati ya Union sacrée, eza ndenge moko. Donc c'est eza une question oyo eza normale, eza bachoix. Bato, moto nyonso to auta quelque part mpona place oyo amoni ke mpe population aza kose retrouver, akokende kaka mpona aappuyer eloko wana. Lelo oyo tosanganaki FCC na Union sacrée, eza boye te? Donc ça veut dire que makambo ya kindoki eza mpe wana te, makambo ya mabe eza mpe te, eza makambo nde ya politique. Dans la politique, il faut soutenir de grandes choses, il faut soutenir deux personnes oyo baza na posa ya besoin wana ya ke basoutenir bango. Mais je ne regrette rien ndenge nakotaki na FCC, mais nalongwaki par après, il faut koloba, parce que na parmi bato ya liboso ya mokonzi ya mboka asali discours na ye, discours, parce qu'en ce moment nayaki porte-parole national ya parti ya honorable Jean-Claude Bayende, olobi gouverneur. Mokonzi ya mboka asali discours, alobi ke bato baya, bato balingi basoutenir ye, il faut kosoutenir bakonzi ya mboka. C'est par là que après le discours du président de la République, naye kosala discours, nasali publication oyo nabengi bato tu bakota Union sacrée. Même parti politique nanga moko kutu bayaki prêté, baya kutu eloko te. J'ai fait ça, j'ai dit non, il faut tokota Union sacrée. Badéputé na biso ya oyo ya parti na biso wana, il fallait bakota na Union sacrée. Et c'est comme ça, juste après moi, nomoni bato bakokota Union sacrée. Vous venez de dire que osali près de 10 ans Na politique. Na politique. Okoki kosala biso mwa analyse moke par rapport ya politique ya RDC? Oui, politique ya RDC na minute oyo, tokomi quand même kobima na place oyo toyaki na dictature, na makambo ebele ebele ebele. Il faut koreconnaître makambo wana ke na kala toa mpe koloba mpe boye, ngai na boye te, soit kozala mwa liberté d'expression moko boye, rien. À l'époque, c'était pas comme ça, hein. Mais lelo tokomi na mwa liberté d'expression. Lelo tokomi un pays oyo ezoluka, ezobundana, ebima na mwa développement. Mboka moko oyo organise baélection oyo esali ke tozala na alternance politique. Mboka oyo na minute oyo bato bazali komeka kotonga baentreprise, kokotisa makambo ebele ebele. Donc moi, eloko oyo babengi changement ezali. Donc ces changements là, il faut reconnaître, eza baeffort déjà ya malamu oyo euti na baeffort mpe ya bajeune oyo ozomona awa, oyo babundi. Donc nakoloba mpe bongo mpe déjà allure oyo tokómi nango, mwana mboka, eza baallure ya malamu oyo tozwi élection. Même si on peut critiquer, on peut dire que baélection oyo ezalaki vraiment démocratique à 100 te, mais on peut dire et reconnaître que il y a quand même des efforts oyo na ba, ça fait 32 ans, 40 ezalaki te. Donc lelo oyo na 2023 tokoorganiser baélection, eza déjà malamu déjà, c'est déjà un grand pas. Donc en globalité ou en conclusion par rapport à la question na nakoloba ke mboka na biso tokomi komata malembe malembe, même si ekomi na niveau oyo population asepeli nango te, mais toyebi ke tokóma na niveau wana. Grâce ya baeffort ya bakonzi ya mboka, grâce ya baeffort ya biso mpe bajeune oyo toali na posa vraiment ya kosoutenir mboka oyo ekende liboso. Nani azali mentor ya le futur vice gouverneur? Bon, mentor na ngai eza Nzambe. Même na politique, même na politique, en tout cas naza na mentor politique te. Nzambe azoguide biso. Moni ndenge olobi wana, toa na liberté d'expression ndenge baninga na tu bazali awa. Biso toa na baliberté na biso, mais toa nde na ba oyo abengaka na baligne moko boye, toa na baobjectif moko boye oyo toyali kotia liboso. Nanu bamentor ere moko ezalaka malamu te. Pourquoi? Parce que soki oza na mentor na akoguide yo, akoguide yo, osala boye, osali boye, mais oza na liberté wana te. Même ndenge toza na Union sacrée bongo, ngai naza moto ya Union sacrée, naki indépendant, mais naza moto ya Union sacrée. Faut reconnaître eloko wana. Je suis en train de soutenir le chef de l'État, mais je suis un candidat indépendant, je suis pas le candidat de l'Union sacrée. Donc ce qui veut dire que nazwi da mwa liberté wana, ocomprendre que naza indépendant, mais naza na chef de l'État. Lelo oyo, mwana mboka Rabi azali moko ya bacandidat gouverneur de la ville province ya Kinshasa. Eloko nini ya sika oyo okoki omemela? Mpo kino alingaka mpenza après vala pluie mingi mpe bayaka na maloba sukali. Tomona mpe baactiviste mingi bapesa bango mpe baposte et par après makambo bandaki kopromettre bato, baconcrétise yango te. Mwana mboka Rabi, baeffort nini okosala au cas où soki okomi na ebonga wana, okoka toujours korépondre na baattente ya population? Oui, déjà il faut koyeba ke tozali bajeune, toza na bainnovation. Bajeune baza na baprojet ebele, baza na baprojet ebele oyo faut kosunga bango, faut koapporter un plus. Baprojet oyo bajeune baza nango, faut koyeba ke yango nde kosala ke bato bazwa misala. Bapetite moni moni ezalaka na ba mutu mosusu akozala boye na projet moko oyo ya moke eza na, mais ça peut engager plus de 1000 jeunes. Vous comprendre eloko wana, il faut leur financer. Moi, je vais me battre pour ces gens de la jeunesse, bato bazali na baprojet ya malamu wana. Liboso te, yo yebi ngai nde nazalaka te. Ngai ata ndenge nini nakangaka telefone te depuis kala, nazalaka nanga bongo. Donc on va soutenir baprojet ya bajeune. À part baprojet ya bajeune, on va aussi aller na secteur ya environnement. Moi, na minute oyo, na secteur environnement, bakwaka eza ebele, makambo eza ebele, makambo eza ebele oyo faut tosunga mokonzi ya mboka, tosunga mpe gouverneur de la ville, parce que faut reconnaître que nga te moto na kopesa baordre na kati ya ville. Il y a un chef, il y a le gouverneur Ngobila qui sera là où makambo oyo nalobi ya baprojet wana na ya makambo ya secteur environnement, nakopesa ye yango mpo nayeba ke ndenge eza boye, il faut ke bajeune bosunga bango. Il faut mpe ke na secteur ya environnement wana, to bakozala bapartenaire oyo bakosunga babosoto mosusu elongwa. Omoni, parce que oyebi babosoto mosusu wana ekopesa mpe bamisala ya bato ebele. Ya des jeunes oyo basisi na bapétrole et gaz wana, bakozala babiloko wana tout, batransforme yango, ekomi makambo mosusu. Ça peut devenir bamatière mosusu oyo mpe ekofungola mpe baentreprise. Il faut les accompagner. Donc je vais beaucoup plus marteler dans le financement de projets de la jeunesse, des jeunes en globalité, dans le secteur de l'environnement, où je veux marteler sur l'utilisation de la plus bonne manière. Il y a des déchets au monde, ba salité, koluka ba partenaire, ba partenaire oyo bakosalaka lelo tomona ba poubelle. Omona minute oyo obima awa, obwaki ba poubelle ya te, obwaki kaka boye na, parce que on peut dire que non, tobatela mboka, tobatela nini, mais il y a pas de poubelle. Obwaka yango wapi? Autant bango na poche, otia yango na sac? Non. Mais s'il y avait des poubelles partout, on pouvait quand même faire de grandes choses. Mais na minute oyo, nga naza na bapartenaire ya minene oyo ke so akomi lelo vice gouverneur, bakoyambaka moko, omona ayo otandama plein. Je vous dis, ekotandama plein. Bapartenaire na ngai baza bafrançais. Soki nakomi lelo vice gouverneur, déjà toko résoudre problème wana ya bapoubelle. E bapoubelle wana ekosala mpe ke il y aura des gens qui vont travailler ya kolongolaka babiloko wana, bazwa misala. À part basecteur na yebi biso ya bajeunesse, environnement, il faut koyeba ke basecteur wana nyonso tu, soki toencadre yango bien, ekomatisa budget ya mboka. Vous comprenez? Parce que c'est vrai, on n'a pas la culture d'impôt, on n'a pas plusieurs cultures là comme d'autres personnes, mais Si on encadre ce secteur, il y a environnement, et ce secteur-là, il y a jeunesse, ça peut nous donner quand même bamoyen oyo kosala ke makambo mosusu ezala financé. Vous comprendre? Donc makambo eza ebele oyo na ngai naloba, mais nalingi plus koyebisa yo, moi, en tant que jeune, je vais apporter, j'apporte déjà des projets pour la jeunesse. Comprendre? Je vais marteler sur le deux plans là. Et ba plan mibale oyo naoloba wana, hormis ba plan mosusu politique, hormis ba plan mosusu oyo tokokende sur le plan économique, que je ne voulais pas vraiment komisa yango, parce que je suis un économiste. Je suis un économiste de l'UNIKIN en plus, sciences économiques monétaires. Donc ça veut dire que dans le chiffre, je suis un peu plus fort. Alors il y a ba secteur wana oyo nayebi, on doit chiffrer, on doit mettre ça une tabula rasa mpona bakonzi ya mboka bamona ke mboka na biso toperdre mbongo ebele, surtout na Kinshasa, on perd beaucoup d'argent. Il faut koencadrer bambongo wana, surtout esalaka lelo omoni banzela ndenge ezali. Tala, tala banzela ndenge ezali, banzela ezali quand même. Gouverneur azosala baeffort na ye, mais il faut kosunga gouverneur, c'est le plus important. On doit aider le gouverneur à pouvoir résoudre baproblème mosusu, mais yebake banzela mosusu ndenge eza wana, gouverneur ndenge aza wana akosala yango ye moko te. Il faut gouvernement central mpe ya. Alors c'est comme ça qu'il faut quand même qu'il y ait des réunions mixtes oyo kozala ke bosunga gouverneur, biso mpe population na bambongo oyo tokosalaka wana. On peut aider le gouvernement, on peut aider le gouvernement provincial et central aussi. Tozokende petit à petit vers la fin, papa Rabi. J'espère que lokolo okopostule na poste wana ya vice gouverneur, olandelaka mpe historique vraiment malamu to mpe évolution ya gouvernorat ya mboka na biso. Parmi bavice oyo baleki, ou soit parmi bagouverneur ya ville province ya Kinshasa oyo baleki, nano mpenza amarka yo? C'est vrai que bango nyonso totekaka batravailla mabe. Nani déjà amarka yo, oyo okoki mpe kozwa mpe initiative na ye moko, obakisi yango na kati ya na baprojet na yo? Moto amarqué ngai, il faut reconnaître, eza Gentiny Ngobila. Je ne suis pas son chantre. Omoni problème eza eza Oyo je crois Jean-Marc Abunda kolobaki. Moto amarqué ngai, non, faut tolobaka vérité, moto amarqué ngai eza Gentiny Ngobila, parce que soki otali na makambo nde ekomaki, akuti nanu ville ya Kinshasa ndenge nini, akuti baniongo ebele, akuti baniongo ebele. Alors azalaki obligé en tant que gouverneur aluka nanu kozongisa baniongo wana. Kozongisa baniongo wana, ça veut dire badette oyo ezalaki badette ya baentreprise mosusu, ya ba DGRK, ya ba tout ça. Il devait d'abord trouver des solutions ya makambo wana. Ocomprendre? Donc ce qui veut dire etie na mwa retard moko boye par rapport ya baninga. Il a amené un plan, un projet plutôt. Projet wana memi wana, Kin Bopeto, c'est un projet qu'il faut bien l'encadrer, parce que Kin Bopeto, quand on parle de Kin Bopeto na projet wana, il faut comprendre que alingi Kinshasa ezala propre, alingi makambo ezala propre, ezala saine. Et c'est un projet qui est, ngai namoni na makambo na ngai ya environnement na ya jeunesse, il faut kotisa yango, parce que soki projet wana esimbi, ekokota directement na couche sociale, socio-économique ya population, et ça va arranger les choses. Un mécanisme nini okoki kotia en place pour que projet wana ya Kinshasa Bopeto kokokisama? Alors il faut ezala na basuivi. On doit créer une coordination ya suivi moko ezala sérieux. Vous comprenez pas, ya baaventure sérieux, une coordination oyo ke ekopermettre bato balandelaka bamakambo, baactivité ndenge eleka, parce que apparemment namonaka makambo wana ezalaka vraiment te. Eza parmi babiloko oyo nakoyesa gouverneur oyo tokobanda. On doit suivre de près bambongo mosusu eyaka wana mpona kobongisa banzela, banini, tout ça, bapoubelle kutu yo moni, y a pas de poubelle. Il faut makambo tout wana, on doit il doit avoir une coordination oyo ekolandelaka makambo ya Kin Bopeto na ndenge esengeli. La coordination moko ya Kin Bopeto, ya Kin Bopeto, namoni il y a des couacs. Il faut maintenant une coordination de suivi ya baactivité ya Kin Bopeto. C'est ça, parce que En quelques minutes, on peut parler vite parce que je vois, on me fait déjà signe. On peut parler de notre rendez-vous de ces 16 octobre. Samedi oyo, meeting ezali, tokobenga bakinois baya. Eza nde samedi na kopesa makambo tout en détail. Omoni yango, il faut baya na kopesa baprojet na ngai oyo na kopesa yango badéputé provinciaux na gouverneur. Toaccompagne na projet na Kin Bopeto. Boya ebele, bato bakozala plein, osakana te, plein osakana te. Donc boya ebele, boya koyoka jeune moko boye, jeune oyo abundi mpo na mboka, ye na bacamarade na ye. Tobundi mpo na changement, tobundi mpo na alternance, tokozala wana mpo na kofete makambo ya bajeune, mpo na boyoka mpe maloba oyo nakoyebisa bino, mpo na boyeba mpe bamakambo nini oyo nakoya nango, oyo nabombeli bino. Donc boya ebele le 16, eza na 10 heures na terrain ya IMCA na Matonge. Boya vraiment plein, ekozala malamu mpo na bakonzi ya mboka bamona ke bajeune baza mobilisé mpo na renouvellement ya classe politique, mpo na to accompagner baactivité ya bakonzi ya mboka. C'est vrai que tokomi na suka, mais nini ekomotive yo okoloba avec beaucoup d'assurance? Est ce que oyebi ke Jekoko mpe azali parmi bacandidat UDPS na ngambu na ye mpe ebimisi eloko nini ekomotive yo bo? Omoni, kanga data lelo, Jekoko akolela na monoko ya mboka, akoleka, akoleka monoko ya mboka. Yo ya matumboli, akoleka, akoleka na monoko ya mboka. Omoni Jekoko ndenge aza wana, c'est un vieux, c'est un député, j'ai beaucoup de respect, c'est un vieux à moi. Plusieurs fois mpona mboka. Akanga ngai, yo yebi. Abima makila, je me souviens, toza na bavideo, abimi makila na kati ya na hôpital, eh? Yo yebi, yo yebi nga bakanganga combien? Ona si ntango otala bamwana auti wapi. Tolala, tolala bakasho banie pembeni. Kosala makelele na Facebook, bano bauti wapi? Biso tokoti, tolali, olala na kasho, oza na nie, ye akoti kasho, azolia, bazolia bahamburger, asala bascène. Vous comprenez? Je suis pas son adversaire politique, c'est un vieux à moi que j'aime beaucoup. Eza baadversaire oyo, eza baadversité moko boza normal, mais kanga data lelo, via kopola, akopola. Soki apoli te, soki apoli élection wana te, c'est que Fatshi Béton aza te wana. Ngai esi bino, c'est que Fatshi Béton aza te. Je suis de l'Union sacrée, je sais ce que je suis en train de dire. Soki apoli te, c'est que Fatshi Béton aza président ya bajeune te. Akopola, hein, akopola. Il faut bayeba eloko wana. Donc je suis sûr, badéputé baza ebele, oyeba moni makambo basala wana ya badéputé, faut koyesa bango naza badéputé ebele. Kaka baza ebele, baza ebele na bango wana. Wana nazoyebisa yo, baza ebele. Tokende kaka ndenge tokende. Nzambe azali, Fatshi Béton azali, badéputé mpe bazali. On doit changer l'histoire ya mboka. Bajeune mpe, il faut badiriger ville ya Kinshasa oyo eza bongo te. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. On est presque à la fin. Déjà le 16 octobre, c'est samedi, à 10h na IMK Matunge. La presse, je sais que la presse est déjà mobilisée. Moi, madame, toi, apprenez que madame, derrière madame, pour demander qu'il photo, ministre Boussa, azalaki na libala na yo, pour dire que bango moto bana nsima na yo, bokilo moto aza na nsima na yo mpo te mwana ne pas zwa mwa souffle. Wana wana eza bokilo wana, makambo ya politike, ya politike oyo tobunda eza lutte ya bajeune. Donc yango wana eloko na bango mpa nayebi ke obwaka bwaka mwa bamatumboli pembeni, mais wana eza oyo eza makambo ya politike, totikali na politike. Oza politike, oza mwana mobali. Tokomi na suka, président. Naninga yo otala mpenza caméra. Hein, c'est vrai que totikali na miniti mingi te. Otali caméra, oadresse mpe olance message na bayi mboka, ndenge tolingaka kobenga bakinois, surtout dessus bakopona, bakosoutenir moto bakomisi esika boye. Lobi bakomi kolanda bino lokola bandindi, bapesa, bopesa bango ba 5 000 francs, ba 10 000 francs, mais à la fin rien ne change. Bon, bakinois, faut boyeba eloko moko: nazali jeune, naa na baprojet mpona mboka ya biso ekende liboso. Makila eza nanu moto moto mpona kobongisa mboka. Boyebaka, je vais pas vous décevoir. Bokomona bino moko makambo ndenge ekochange soki nazwi vice gouvernorat. Je vais accompagner le gouverneur, je vais l'apporter un plus, kobooste mpe lisusu mpona changement ya mboka. Je suis disponible, nakozala mpe toujours na population. Fa nayebi mpasi ya population. Tobundi mpo na bino depuis kala, depuis plus de 10 ans tobundaka mpo na mboka oyo. Je vais pas vous décevoir. Baactiviste ya bamouvement citoyen tout baza na ngai, bakonzi ebele baza na ngai ya baparti politique, ya bajeune, ya baligue de jeunes, tendance confondue. Ngai naza neti koréunir bato nyonso, tout tendance confondue, toza ensemble, eza mpona jeunesse ekende liboso. Donc mingi ya koloba eza te. Vraiment, boya plein. Ngai nazali ndeko na bino, boya kosoutenir ngai mpe na kodecevoir bino te. Numéro na ngai ezalaka toujours ouvert, nakozala toujours na bino elongo ti tokolonga, ti mboka oyo ekochange na biso. Voilà. Matondi mingi, un grand merci na équipe pour accompagner yo. Un grand merci papa Jonathan derrière la caméra. Un grand merci à tout le monde, les amis des Mama Africa sur Facebook ou WhatsApp, ba page union surtout TikTok, vraiment topesi bino mbote. Soki penza Nzambe azongi te, biso toko accompagner kaka. Biso tokosala mosala na mosala na biso. Souci na biso ya makasi ezalaka komona Congo ya solo to pe Kinshasa ekoka ko changer. Changement ekowuta na yo, na nga pe na biso nionso. Nalobaka tout, tout, à tout temps que tout le monde a droit de dire un mot pour son pays. Soki oza na idee, oza na makanisi, ideologie ya solo ya koba ya bakaniaka te ke bake ba corrompre yo, ideologie penza ya solo, oye na mayele na yo pona kotombola ekolo, micro na biso ekozala toujours disponible pona kosolola na yo. Tokokutana mikolo ezali koya. Bye bye.